mosala mabe depuis kobanda 2018 nabandi kobunda mpona mema bana bakoma awa ezosimba kaka te. Après kobunda ti naye kokutana na moko boye na 0h nalalaka na ndako babetaka nga lisasi ya molili na kobeta nazolobaka na mokuse na kobeta nga lisasi ya molili wana depuis 2018 eye kosalaki nazwaka choc mopanzi moko nanzelaka ya bapriere naye kozwa mama prophète moko boye na kati ya Kongo asambeli ezosimba kaka te nalelaka ka douleur nalelaka kaka butu na moi nyonso eza ya koningana nazozwa bapel jusqu'à présent ke papa Charles aza wati papa Charles azosala bapriere wati papa Charles nana bazali bapriere te me tozopesa bino horaire programme ya bapriere o bino nyonso boye koma koya kosangana na papa Charles na mama mami bameko bien aimé na biso nyonso ensemble koluka elongi ya nzambe bien aimé kana o efo nzambe aloba situation oyo efo nzambe aya kointervenir bien aimé dans le Seigneur alobi nzambe akuma ntango nazolamuka na ntongo douleur ata moko eza te donge nayoki nzoto na ngai omoni ndenge mwana asalaka fièvre soki bazwi kaka tonga batyubi ye ndenge moto fièvre ekitaka moto atokaka nde ndenge nayokaki bongo nakomaki na suka ya liwa donge nakomaki pembeni na liwa boye nazomona na liwa mpo nabengi bato basambelelaka nga douleur wana esilaka kaka te donge nazotemoigne monene ya nzambe oyo nayebi te nzambe ya papa nyonso eza ya koningana nazozwa bapel jusqu'à présent ke papa Charles aza wati papa Charles azosala bapriere wati papa Charles nana bazali bapriere te me tozopesa bino horaire programme ya bapriere o bino nyonso boye koma koya kosangana na papa Charles na mama mami bameko bien aimé na biso nyonso ensemble koluka elongi ya nzambe bien aimé kana o efo nzambe aloba situation oyo efo nzambe aya kointervenir bien aimé dans le Seigneur. Shalom bien aimé dans le Seigneur et bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya koloba ke nzamba boye to kwaye wapi na monsa azosala biso un grand merci na bando nyonso balanda biso babenga biso. Là je vois le pasteur Feza Missia la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich na filo mokwaya motema bivence de depuis Londres pe na maman Gisèle Lukelo motema ya papa Emmanuel na Boston maman mami mbunga motema papa Blaise na Suisse nzamba lola amono bonzambe na bonzambe toujours na cadre ya émission na bino lola ezofuta bien aimé émission moko ya sika émission oyo ke esepesa bino lola ezofuta bien aimé dans le Seigneur toujours na cadre ya réformer bino bandeko babengaki de partout bacomprenaki mpe message oyo napesaki na émission à la fois passée concernant arrivé komonaki bilili arrivé ya couple bameko donc papa Charles bameko na mama na biso mama mami bameko bostra bien aimé dans le Seigneur et baza awa na kin baye vraiment bien aimé dans le Seigneur conseil la nzambe conseil évangélisation côté ya ko organiser ba séminaire oyo ezali kala minute to ya ko annoncer ba mama na papa Charles bameko bostra bakozala bien aimé en tout cas nazo invité bino nyonso ba obolanda biso bozanga te bozala vraiment wana parce que nzamba lola le Dieu d'Israël sera au rendez-vous akosala ya mingi ebele koleka bien aimé dans le Seigneur quand na lobaki espace oyo lola ezofuta eza juste espace ya ba témoignage yo ndeko mwasi ndeko mobali omona loboko ya nzambe na nzela ya kolana ba prière ya Bostra TV ba prière ya papa Charles bameko bien aimé dans le Seigneur nzamba lola se manifesta na vino yo nzamba lola asala bikama moko na vino na libota no na santé no na misala na yo et pourquoi ko garder témoignage wana il faut au témoigner pour na lokumu ezo na nkolo tozo ya ko élever ko kumisa ko matisa pasteur Charles était bien aimé dans le Seigneur si vous comprendre biso mais tozo ya ko tombola
nzambe ya lola kozongisela ye gloire lokumu oyo esengeli na ye na bamiracle oyo azosala nsima ya papa Charles Bameko. Papa Charles Bameko nde azosala miracle te, mais nzambe ya lola nde azosala na nzela na ye. Donc ce ne sont pas les apôtres bien aimés dans le Seigneur nde babandaki kosala miracle, mais ezali nde nzambe nde abandaki kosala miracle au travers baapôtre bien aimés dans le Seigneur. Ndenge moko na papa Charles aza juste instrument ya pamba oyo nzambe aleki na nzela na ye, aleki kati na ye mpona kosala babikamwa bamiracle baguérison kote ya liloba oyo esengeli bien aimé dans le Seigneur, komema mitema ya bana, komema mitema ya bana oyo babungaki nzela bazongela tata nzambe bien aimé dans le espace na bino bien aimé dans le Seigneur. Nakoloba mingi te espace ya témoignage namonaki bandeko ebele baréagir e babengaki bien aimé batémoigner batémoignage ya mingi ebele koleka. Nakolanda kaka prière ya pamba, prière ya papa Charles Bameko na musika bien aimé dans le Seigneur bamoni loboko na nzambe awa na kini ningani bien aimé kin eza ya koninga eza bouger parce que je reçois des appels chaque jour bandeko bazobenga milulu ekozala wapi, adresse ezala wapi ya prière. Namoni ke peuple congolais bazali na soif ya bonzambe, bazali na soif ya nzambe, soif ya koprier, soif ya kolukelo ya nzambe ya lola bazobenga boza toujours mitema ya kokita tokopesa bino place adresse esika nini papa Charles Bameko na mama mami bakoma kosala losambo tokoma koprie na bango elongo mpe nzambe ya lola akose manifeste bien aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na nto ya koloba ke nzambe boto foye lisusu wapi na manso azosalela biso bien aimé dans le Seigneur. Yo oza na témoignage omona loboko ya nzambe nano témoignage te bien aimé nano tatola bamakambo oyo ya minene nzambe ya lola asalela o te na kolanda prière na chaîne oyo boska prière ya papa Charles Bameko donc besekande mbamboko na kibonzambe ratarate l'homme de mopanga nzambe asalela yo bolamu na nzela na ye benga biso bien aimé dans le Seigneur otatola bo nzambe wana ekozala bien et makasi bien aimé dans le Seigneur. En tout cas bo sanate en tout cas tozala na prière papa Charles Bameko kozala na milulu séminaire déjà bamikolo yo dans peu de temps topesa bino adresse bosignaler bafamille na bino eza musika eza awa na Congo ezali na baprovince ezali na Brazza eza na Katanga. En tout cas date eza se moko oyo ke toya kopesa badate ya bapriere ezala journée na journée oyo ke bino nyonso toyeboya kosangana na papa Charles Bameko koprie na elongo mpe nzambe ya lola akose manifeste tozwi appel ya liboso. Allo shalom nafandaka na naye kotémoigne monene ya nzambe ya papa nazwi ye na nzela ya camarade na ngai bango mpe balandaka bapriere ayebisi ngai ke Julia okoko banda kolanda bapriere ya papa Richard nalobi nayokaka ye me nayebi te alobi te kota na YouTube banda kosala nini kolanda ye toye kokutana lisusu na camarade na ngai ye mpe tosambelaka na ye soki priere ekoti ye mpe atindeli ngai mpe soki ekoti natindeli ye ka bongo tolandaka ye na 12h na pokwa kaka biloko ya bongo na minuit. Après naza na motungisi kote ya bana nasalaki voyage po bana baya awa na poto ntango bana bake baleki na badelivrance bakuti bana na kati na bango baza na misala mabe depuis kobanda 2018 nabandi kobunda mpona mema bana bakoma awa ezosimba kaka te. Après kobunda ti naye kokutana na kumoko boye na 0h nalalaka na ndako babetaka nga lisasi ya molili na kobeta nazolobaka na mokuse na kobeta nga lisasi ya molili wana depuis 2018 eye kosalaki nazwaka choc mopanzi moko nanzelaka ya bapriere naye kozwa mama prophète moko boye na kati ya Congo asambeli ezosimba kaka te nalelaka ka douleur nalelaka kaka butu na moi moko natuni mama na nga nzambe ozosambele aza ndenge nini
alobi mama nzambe akosala kaka. Nazobundana kana liwa lelo nadikela awe nasala boye na ye kobota naza na bebe na maboko akokisi sikoyo 8 mois. Naye kokota bapriere ya papa Richard ka ndenge alobaka donge ntango azoteya makambo azoteya ezotalisaka vi na ngai, ezopesa ngai mposa ke nazala ta pembeni na ye ndenge ateyaka. donge eye kopesa ngai mposa ya kobanda kosambela nalobi komisa nakangama nanu mpe na bapriere oyo nazomona peut-être ekokosunga ngai. Ere moko na butu nazwi bolembu nalali na ngai kaka bongo, soki nalembi nakozwaka mateya ya 0h na tie nalekani mpe nabongi telefone mpe etikali kaka bongo. me ya mutu ya nzambe aye kosalela ngai papa ye koloba ke tokota jeune ya 22 soki 21 jours soki 22 jours oyo ewuti koleka kaka na ba 2 semaines awa. Ntango toye kokota priere wana vraiment namipesaki na kati ya priere wana makasi namipesaki mpenza nalobi te. Toujours papa soki azoloba likambo ezalaka lokola ezotala ngai, soki papa azoloba makambo donge makambo wana ezotala kaka ngai, soki abandi koteya donge biloko nyonso alobaka nazomona balegéant nazomona boy bazosouffrir motu boy donge balegéant wana babandaki kosala ndenge nini. Soki baye bakangi nga singa nakofanda boye nazoyoka ndenge bazotyanga fimbo donge nakomaki na suka ya liwa donge nakomaki pembeni na liwa boye nazomona na liwa po nabengi bato basambelelaka nga douleur wana esilaka kaka te. donge nazotemoigne monene ya nzambe oyo nakoki kokumisa ye ndenge nini. batémoignage nyonso apesaka meme alingi alakisa ta probleme moko boye esalamaka na kambo boye kaka ngai donge makambo wana ezotala kaka ngai. donge kobanda première jour ti 21 jours tosali ya priere donge ebandaki kotala kaka ngai donge maloba nyonso abandaki koloba etalaki ata motu moko te na kati ya priere wana donge ezalaki kaka ngai. azoloba kolemba te ata baye ndenge ni donge azoteya kaka makambo oyo ezosalamela nga na kutu ere moko kofanda boye donge omiconcentre mpenza omoni ndenge babetaka moyibi sikoyo amikoncentre eza mpenza bongo na bandaki kolala mpenza pongi okolotaka na kati ya basimetiere kozolota kaka bisika mabe me ntango na ye kosimba na lobi nalalaka nzala nakokaka kofanda mpenza na nzala journée mobimba te selon eloko oyo babetaka nga na mopanzi kote ya motema na ngai. eza lokola ke nzambe alongolaki motema asimbi yango ale atiki sikoyo espace babetingaka lisasi wana epa mwana na ngai misato nde moto asalaki ngai eloko wana ya mobali. vraiment nabundani ntango nga nazomata mpenza na priere ntango azoloba bosambela ifo komipesa na maboko ya nzambe asalaka eza kaka te paster abenga yo asambelela yo o mama natyo maboko ozosolola te. ntango ateyaka alobaka ke papa soki nazosambela ifo komipesa na kati ya bapriere na nzela ya ekobo ememelaka biso baprobleme ebele donge nabiki na ngai na nzela nzambe na ye akumama nzambe na ye atombwama lisusu eye kosala ndenge ntango sikoyo tozokota kaka na priere nalamukaka na ntongo nayokaka mwa libumu esalaka ngai mwa pasi me nasalaka besoin lokola ke libumu ederange ngai boye na boye te nayokaka ka libumu. ntango tokoti na katikati ya priere tosali 1 semaine nazolala na butu na bana na nga balobaki ke souffrance mama na biso aza nango na problème mama na biso aza nango
ezowuta na biloko oyo tokotisi ye na kati na ye komisa mama na biso aluka mpe délivrance mama aluka délivrance makasi mpo biloko wana esala nini ebima nalobi awa na poto nakende koluka nano délivrance wapi nakende koluka paster wapi donge ebandaki kosala nga susi makasi ere moko na koyoka douleur wana soki ebandi fimbo wana soki ebandi ngai papa fimbo oyo donge babandaki kobeta nga na moi bazobeta nga na butu kaka na balegéen wana na une semaine ya prière nazolala nazolota tokoti na prière na 0 heure tosali prière ti tosilisi nazolala nazolota avant nalala nayoki kaposa kosanza banose babiloko ya bongo ntango nazolala nazomona mpenza nyoka moko ya mwindu ya mulai abininga na kati ya libumu ntango nalamuki na ntongo nameki kobenga papa nazozwa ye kaka te apres siko naye kobenga paster moko boye na niveau ya congo asambeleli ngai alobi eza bien eza délivrance mpo papa ntango abandaki koteya abandaki koloba ndenge nazoteya boye deja toza na prière ya délivrance eleki ntango nalamuki na ntongo nayoki ka banoze wana nabandi kobimisa basoi ya bakilo wana oyo atake moto awuti kosanza sikoyo nabandi kobimisa basoi ya bakilo kaka bongo alobi nzambe akumama vraiment na une semaine ya prière ntango toye kokota deuxième semaine tozaka na kati ya prière donc ntango nazolala na butu nazomona bazolakisa ngai na magasin na biso na ville na biso oyo nazolala na butu nazomona balegéen wana namoni baza soki mine bazoya ngai sikoyo nafukami na bandi kolela na mapeka na ngai esali lokola makila ezotanga ngai omoni ndenge batiaka motu fimbo mpenza ya bakanja wana nazomona biloko wana na ndoto sikoyo nalali nazomona sikoyo bazotyanga fimbo namoni mwa ndako moko ya moke batongi baserkei misato me ngai awa naza na bana ngai na bana na ngai toza misato batie baserkei 3 couleur ya pembe couleur ya kafe na couleur ya mwindu batelemisi yango sikoyo balegéen wana bazotinda ngai kikendozwa sikoyo ngai nazolela nalobi nzambe nazangi eloko ya kopesa yo nasumba ata serkei moko nakende kotubela nini nzambe napesa ye lokola moto azopesa ofrande na ye bongo mbala moko nakogumbama wana nazogumbama nazomona bango bazokima bakimi bakei kobombama na nsima ya ndako ntango babombami na nsima ya ndako apres sikoyo nazomona moto azokita me ntango nazotala makolo namoni elamba ya mulai ya pembe apres na makolo moto wana alati sadala me nakotala boye nazosolola na ye nazokoka komona ye na mulai na ye boye te mbala moko nde asimbi ngai na lipeka kako te bandaki kosala nga mpasi ntango asimbi ngai ayebisi ngai telema pangusama ya miso na pangusima ya miso ayebisi ngai ke ngai jésus batubelaka nga baserkei te zwa biloko oyo mibale naza nango na maboko na ngai apesi nga babiloko mibale eloko moko ya monene na ya moke ezongala lokola or eza kafe ezongala bien lokola or azoyebisa ngai ke zwa biloko oyo yaka toke na ye te tokoti na kati ya eglize wana kaka na niveau ya poto awa azoyebisa ngai ke il faut ozwa biloko oyo opesa lokola offrande na yo ngai nzambe nazalaka bongo mbala moko ntango tokoti na ye na eglize tozwi bisika kofanda kaka tozofanda boye nasutuki
mbala moko na pongi nalobi nzambe akuma ntango nazolamuka na ntongo douleur ata moko eza te donge nayoki nzoto na ngai omoni ndenge mwana asalaka fièvre soki bazwi kaka tonga bacubi ye ndenge moto fièvre ekitaka moto atokaka nde ndenge nayokaki bongo après sikoyo ntango tozokontinue kaka na gene ti naye kozwa force moko boye ya bapriere nakomi kaka 12 heures nakokaka kokota priere ya ntongo te mpo nalalaka heure akoleka nakoti priere ya 12 heures nakoti priere ya 17 heures tokoti priere ya minuit donge nalekisaka priere te ata ndenge nini nalekisaka te ata balobi ke naza na rendez-vous soki tokomi ka 17 heures nakoyebisa motu wana koyake tosala ata lobi na donge nakopesa mondela aire nayebisi ete tosala aire boye mpo na kozala na priere mondela ayebisi nga osambelaka nayebisi toza na bagene moyen na bando kobimabima eza te omoni mpe mondela apesi ngai respect na bapriere na ngai toye kosala sikoyo priere papa aye koloba ke priere oyo ekosila samedi kasi samedi tokosilisa te tokosilisa nde dimanche sikoyo na nini na ntongo ntango alobi bongo nalali lisusu nalamuki na ba 6 heures natali priere namoni priere na ye oyo ya ntongo ngai mpe nasali yango ka bongo après nayoki libumu na ngai ebandi kosala ngai kaka ntango libumu ezosala bongo après sikoyo nabandi koyoka lokola nose lisusu mpona sanza samedi wana samedi mpona banda kosanza nabandi lisusu kobimisa soi nabandi lisusu kobimisa soi ka na bumuntu boye ntango nazosala mosala na ndako nazokaka soi wana nalobi mpona nini nazoyoka lisusu efe ya soi donge nazoyokaka lokola ke eloko ezokita ngai ezomata ngai na normalaka boye eloko ezokita ngai ezomata ngai eloko ezokita ngai ezomata ngai alembala moko 12 heures ekoki tokoti na priere papa atei maloba nyonso alobaka eloko ekosalama okoyoka bakobenga yo okoyoka boye bapele nyonso wana nauti kozwa yango makambo oyo alobaki bakobenga yo likambo ekosalama eboye na boye nauti kobengana awa na bandeko bamosusu bakomi kokende pa baprofete bamosusu bakomi kosala o te makambo obandaki koloba ya kindoki na kati ya famille eza ya solo nga nakei natrouve boye oyo abimeli koto oyo alobi donge makambo ekomi ya kolobaloba bamosusu kutu bazobela boye depuis ka tosali priere wana donge bamosusu awa bazobela na kobela nde sikoyo ntango tosali priere samedi wana na 12 heures nayoki lisusu libumu ekomi koderange ngai eloko nini esalami ntango sikoyo papa azobanda koteya atei ntango azoteya nazoyoka kaka libumu azoteya nazoyoka kaka nini libumu nde mbala moko naye kofanda nazobimisaka basoi journée mobimba wana nde mbala moko naye kofanda na kiti abandi koteya nasambelaka ya kotelema nazwi kitambala nakangi na motu nalingaka mpe kosambela makasi ya kokanga misu mpo priere ezalaka bien ntango bazoloba ke bokanga misu to banda kosambela okoki kokanga misu na misu wana okoki komona eloko moko boye kosambela ya kofongola misu okokoka kosambela te mbala moko nafandi na kiti ntango papa abandika priere après 5 minutes nazobanda kosanza na bumuntu boye na normale nazobanda kosanza na 5 minutes nabandi kosanza azalaka kaka ke ntango azosambela donge azalaka lokola kaka ke ngai na ye ezalaka communication meme ke azosambelela nde ngai bantu mosusu baza te priere oyo touti kosala oyo ya 22 jours oyo esali ke donge ndenge soki tokoti nga na ye na priere ezalaka lokola kaka ke toza na bato mosusu
te ubie tobengani nga na ye ka bantu mibale mpo tosambela. Ale nde mbala moko abandi priere ti na 5 minutes ya pamba nabandi siko kosanza na normal aboyi nabandi nazosanza nazwi elamba ya mwana natie nabandi kosanza siko ntango nazosanza kosanza na nga wana eye kopesa nga lisusu posa napondela makasi me ntango nazosambele naza kaka au nom de Jésus au nom de Jésus mbala moko nazomona Saint Esprit amemi ngai nazomona loboko ezofongola fenêtre ntango ezofongola fenêtre me nga nasimbi kaka mwana na lipeka ka ndenge nafandaki na kiti nasimbi mwana nde ndenge eyaki kobima bongo nabandi kosanza papa ntango nazosanza serpent moko ya monene molai azobima nazosanza ntango abimi kaka kuna ngai mpe koto nakomi kaka au nom de Jésus bima au nom de Jésus bima donc bisika nga nafandi na normal naza ya kolemba makasi na kosanza mbala moko papa koto ya matina priere makasi alobi likambo ezosalama donc ngai ntango azolobaka likambo ezosalama ngai mpe kosanza akati na ndenge priere esilaki soki na ba 20 minutes tosalaka boyi nasanzaki makasi nde papa kati priere naye kozwa sikoyo nini telefone na ngai nabengi paster moko boye na niveau ya Congo andimi nga mbala moko alobi mama nini nalobi tosali priere na papa tala eloko namoni boye alobi c'est vrai nalobi alobi kanga lisusu misu nabanda kosambela mpo na yo lokola nakeka lisusu komiboma nde ntango papa abandi kaka siko priere siko na telefone nabandi lisusu kosanza donc paster abangi na kobanga akati mbala moko telefone ngai koto natikalika na sanzi nalembi nafandika na kiti bongo eye kosala neti 2 jours mobimba donc nayoki ka efe ya basoyi wana donc nzambe na ye asalaki grâce nde mbala moko paster wana ayebisi ngai alobi te ndenge ye paster wana okotaki na ye na gene osalaki makambo nyonso oza kaka na moyen ya kobenga ye mpe kosala offrande na kati ya eglize na ye na délivrance oyo euti kosala nini kosalama sikoyo souffrance eza ndenge nini il faut papa azala ta na numero moko boye mpo bato nyonso bamesanaka kokoma mingi te papa azala ta na mwa numero moko boye mpo aza mosali ya nzambe ezala pete mpo na kobenga ye okomona ata na ka na ngai ndenge délivrance wana esalamaki bongo sikoyo ye naza na droit ya kobenga ye abandi lisusu priere mpo asilisa na ngai ndenge tobandaki me nauti koluka ye na telefone na basansi nyonso nakoti na imo nakoti na whatsapp depuis nabengaka kaka ndimaka na ye kaka te donc telefone kutu po otrouve ezaka problème kote wana vraiment ezalaka ke bana na nzambe soki ozosambelela bango bazozwa eloko moko boye il faut babenga papa bayebisa ye ntango nazokata neti boye papa azwi mpe courage abandi kosala nini kosambelela ngai nde eloko nazalaki nango besoin mpona témoigne monene ya nzambe na ye nakomisa nzambe na ye na katikati ya bapriere wana ntango tozaka na katikati ya priere nazolala na butu ntango tosali na ye priere ya butu nazolala na butu nazomona ndako oyo tofandaka mpo toza nano na kati ya centre nano tobimi na kati ya ndako te bazalaki bezwe bapesa ngai ndako naye komona makambo ya ndako wana ebebaki vraiment nde papa mpe alobi te toza na chaine alobi na bisika nazwa stress nalela ilfo nakangama na nini na nzambe nde mbala moko ale naye kokota mpe naka na chaine wana tosali vraiment tosali
nzambe azolakisa ngai na motu nalali azoyebisa ngai sikoyo yo na ndako oyo kobima ndenge nini mwana na ngai nalobi sikoyo yo tosololaka na yo kaka namonaka yo te ozalaka nani alobi okoyeba ngai mpo naza nzambe na yo nalobi ok nde sikoyo naye kotala azolakisa ngai baserpa mibale lisusu na azomonaka bitumba na ngai ezalaki ka bakote wana elingi ndako ya minene oyo babengaka ke vrai serpent elingi ndako na biso oyo mobimba mitu na bango eye kokita sikoyo na porte bisika tobimelaka nde naye kotuna ye lisusu nalobi sikoyo moto yango ngai namonaka ye kaka te alobi ngai nabundelaka yo bitumba ya kotuna moi omoni baserpent oyo balingi ndako oyo ata balobi basalela yo likambo ata balobi basala nini nyonso ekosala kaka nini ekosimba te me na nzela ya bapriere bouti kosala donge makambo na yo nyonso ekozwa kimia na nkombo na nini ya jésus kristo de nazaret mpo nga nayebi nzambe mosusu te nayebi eloko mosusu te nzambe atombola ye lisusu nzambe abakisa 1+1 likolo avi na ye ya bapriere nzambe asalela ye ebele mpo biso oyo tolandaka ye tomona moyen ya kozwa lobiko tomona moyen ya kozwa makasi nzambe abanda kobatela biso nzambe abatela ye mpe na libota na ye naye kozongisa merci mingi naye kozongisa merci nzambe alola atombola ye nzambe alola atika ye te na kati ya misala azosala nzambe alola apesa ye lisusu miso ya molai ya kobanda komona mabombami oyo eza na kati na biso donge papa richard amona fi na nga mobimba ndenge aza bongo donge amoni fi na nga mobimba amoni souffrance ya libala na ngai amoni balegeya babandaki kobetanga fimbo butu na moi amoni libala ya kindoki oyo babalisi ngai me ndenge nazwi délivrance kaka na gene oyo touti kosala nzambe alola atombola ye nzambe alola abatela ye ntango banguna bakoya mpo babundisa ye baoyo bakoya liboso na ye mpo bakweyisa ye moto na nzambe ebanda kotumba bango moto na nzambe ebanda kozikisa nzambe abakisela ye mai na makila nzambe abakisa ye manzaka ya milai mpo ntango banguna bazoya abanda kosimba bango abanda kokweyisa bango abanda kobeta bango fimbo na nkombo ya jésus kristo de nazaret nzambe apambola yo mpe papa na kondima nga na telefone na sukeli wana. Merci beaucoup maman. Là, bien aimé dans le Seigneur, pour la témoignage. La maman Azaline Allemagne, donc en vue de délivrance, bien aimé dans le Seigneur, quand Angela y a pour la prière, il y a papa Charles Bameko, bien aimé dans le Seigneur. Nzambe na biso, Azan Nzambe, il y a encore pour ça na ba manière ebele. Exacte que faut il y a la surplace na catégorie. Mais na musika bien aimé dans le Seigneur, maman le dit en sa pour la jusqu'à la prière, il y a papa Charles na musika. Nzambe ya lola a se manifester pe a vu délivrance na bien aimé dans le Seigneur. Donc il nous dit le côté qui n'a pas mis pas na a béni ce qui awa na qui parce que pour tout le même banane ba comment ko lukisa maman na betier masasi ya butu bien aimé dans le Seigneur. Ba kile mususu to yoka na nsoto bien aimé dans le Seigneur. Ba maladie mususu ba douleur mususu eza ya normalité. Docteur a kokaté qui c'est kokaté médicament moté écorobix na ba maladie mususu bien aimé dans le Seigneur to ya kolata na nzoto. Ezaka ne nzamba lola nde aza capable. Nzamba lola nde aza capable de dans le Seigneur. Yango nde soki ke bazosengaki koprier kogene jésus ye moko ayebisi bayeko na ye ke baminimu mosusu ya mabe ekimaka na nzela ya bagene et prière. Mama azwi délivrance na ye sans ke amona papa sans ke aya sur place na église na mosika kaka nakola na papa na télévision nakoprier na elongo bien aimé dans le Seigneur. Mama azwi solution ya problème na ye. Maman a délivré, maman dit qui c'est le lola et rotatola. Mon aîné ya nzambe ya lola bien aimé dans le Seigneur. Celui qui est capable de prier est capable de tout bien aimer. Mais dans le Seigneur, merci beaucoup na maman oya wuti ko benga biso pour na témoigner. Boyoki maman nenga témoigner bien aimé dans le Seigneur. Quand nzela ya kolanga losambo
ya pasteur Charles Bameko na musika kaka mama azali na problème abengisi bana na ye na poto le même bana bien bakomobunisa mama babeti mama masasi ya butu bien mama akomi kobela mama akomi koyoka badouleur vie ya mama échangé. Bien aimé, vous devez le savoir que le combat spirituel existe, bien aimé. Le monde des ténèbres existe, bien aimé. Ceux qui bandoki bien aimé dans le Seigneur, bazo luka vie non so ko za makasi na ba prière et sini po na bien aimé dans le Seigneur. Maman azalaki na problème santé les ont dérangé. Azu aucun bien aimé dans le Seigneur ya kolukelo ya nzambe. Ya kokota ba prière, jeune prière o que mosali na nzambe. Pasteur Charles Bameko asenya ki na bandimi bakota bakomi ko prier na elongo bien aimé mama amoni loboko ya nzambe eta na ba maladie mususu ke elati nzoto na okomo akomela ba kistongo midi pokwa kisebi kisaka ngote ato tambo na ba hôpital ndenge ato moni ba médecin ya ndenge nini ba grand docteur ba spécialiste bien aimé dans le Seigneur batika opesa solution guérison ya maladie na ote et Seigneur ko fuka makolukelo ya nzambe. Bible dit que celui qui est capable de tout, celui qui est capable de prier est capable de tout. Yesu azo yebisa ba yeko na oki eza na ba milimu mususu ba apôtre na Yesu azo yebisa ba disciple na ye eza na ba esprit mususu ebimaka kana nzela ya ba jeune prière. Ceux qui pasteur appelle ce programme ya ba jeune prière bien aimé. Oza na problème likambo ke lelisa otongo midi poko. Problème o dérangeaka yo vino ya avansara te makambo ya avansara te. Libala bana rien ne marche dans ta vie bien aimé. Lukelo nyanzame kota mabonde di bien aimé. OK papa Charles Bameko asala na boss de TV lukelo nyanzame bien aimé dans le Seigneur. Parmi les faux il y a aussi des vrais. Ceux qui sont pendant que non basala nzambe ya mabe bazali bona bo batambola na kobanga te nzambe te ba respecter ba ordonnance ya nzambe te mais il y a aussi des vrais. Parmi les faux, il y a aussi des vrais. Et parmi les vrais, moko ya ba vrai yango yo a quitté le puissant na mboka Congo pasteur Charles Bameko l'homme de Mboka de secondé bien aimé. Oyo azo organisé ba séminaire kala mingi awate na ba jour dans peu de temps ba séminaire que ça bien aimé. Tala ku témoignage ya maman Musika yaza na Allemagne. Azo la na juste prière na terre mais amoni la main de l'Éternel et changer vie. Yo ndekozola na biso de partout. Oza na Kinshasa, oza na Katanga, oza na Kananga, oza na Équateur. Oza ceux qui wapi bien aimé, ya ko sangana na biso na programme auto pesa bien. Na programme au papa pasteur Charles Bameko a kopesa bien aimé, to sangana to prier et le mot bien aimé kana mite bozo ba adresse et sika ba séminaire ekozala. Et sika to ya ko belela nzama lola. Toya koyebisa nzama lo ke to vu solution te na moki to tamboli partout likamna ngana vu solution te na zozo guérison te nzambe yo lobini lettre banguna bakomela yo lettre monde des ténèbres comme o bandoki bakomela yo o vino yo okobonga te o yo kobala te yo kobota te yo ko réussir te yo ko za béni te yo ko zo musala te lettre nyonso tout monde des ténèbres komela yo mon lettre nyons tout bandoki ya famille na bakomela yo zwa lettre wana bien aimé dans le Seigneur yako la kisango yaka nango na présence ya nzambe na programme au papa Charles Bameko azosala awa na Kinshasa yako kolela liboso nzambe talisa nzambe nzambe yo lobi nini tala o mokili ekomi mpo na nga mokili ekomi ke na kobota te mokili balobi ke na kobala te mokili balobi ke na kosala te mokili balobi ke na kobonga te mokili balobi ke na kovivre te mokili balobi ke na kosisa ano te mokili balobi ke na kozala guéri te nzama lolo yo lobi nini yo nde moto okelanga olobi nini bien aimé tozo lancer invitation kala mingi te bozozwa baprogramme bozozwa esika ya koprier esika nini tokoma kosangana papa Charles Bameko longo kolukeloni ya nzambe nzambe wana nzambe aloba nzambe wana tika bana na ye te nzambe wana aya komisenga nzembo na ye chaque chose a un commencement bien aimé likambo nyonso tu ezala na ebandeli nango mpe suka nango bien aimé je crois bien que suka likambo nango eza ano yo osisa ano kaka boye te
tomeka cette fois ici na nzambe alola programme eza mobauti olanda mama apesi témoignage na ye yo mpo ozolanda biso de partout soki oza na témoignage omona loboko na nzambe na nsima ya kolanda bapriere ya bosa na nsima ya kolanda bamate ya bapriere ya papa Charles bameko B50 l'homme de mopanga maboko na kibonzambe erataka te omoni loboko nsima bapriere na ye ya kotatola nzambe soki obengi biso ozwi biso te na aire ya émission okosala juste audio na WhatsApp otindeli biso oexplike biso témoignage ndenge nzambe ase manifeste na bino otindeli biso tokolekisa yango bien oyo towuti kolanda témoignage ya mama na biso na kati ya Allemagne yazoprie kaka na TV ya kolanda kaka papa baprogramme papa apesa nzambe alola ase manifeste na bino ya ye nzambe ya biso asalaka na mosika mpe na pembeni bien aimé dans le sein tokoki kolimite nzambe te kala mingi to tozopesa bino baprogramme papa azalaka na kini vraiment tout Kinshasa bien aimé dans le Seigneur azobengana de partout nazozwa bapel presque chaque jour na émission nalekisaki na RTP télévision mpe na émission nalekisi na chaîne na biso la voix céleste bosabone kuna ebele bien aimé nazwi baapel ya nde na nde Kinshasa eningani bana masina babengi nazwi baapel na tous les 24 communes nazwi baapel ya barumbu nazwi baapel ya commune ya Kinshasa kote na kolela na barumbu donc na beau marché nazwi baapel ya bandeko na biso ya commune ya Kinshasa na Lingwala na Maluku na Njili na Masina na makampagne koloba te na Gome bien aimé partout babengi donc Kinshasa mobie na yo kocomprendre ke baza na stop ya kibonzambe baza na posa ya nzambe baza na posa ke nzambe ase manifeste en tout cas quand mingi to topesa bino programme esika nini papa akoma kosala bapriere esika nini papa kosala séminaire esika nini bokoma koya kosangana na papa Charles bameko kolukelo ya nzambe kolelela nzambe kotalisa nzambe baproblème oyo nyokola biso depuis kala oyo elelisa biso ntongo midi pokwa oyo esilisaka biso bapongi na butu koya kolela liboso ya nzambe elongo na papa Charles bameko B50 mpe nzambe alola akose manifeste bien aimé yo mpo kotatola okozwa solution ya problème na yo nzambe ya lola apanza mpinzo na miso bango bazwi baane mingi bazwi baane ebele ya konyokola ya komonisa vino me nzambe alola aza capable ya kobongisa vino na mokolo moko nzambe alola aza capable ya kosilisa souffrance omona pendant 50 ans mais na jour ka moko nzambe asilisi nzambe asilisi bien aimé dans le Seigneur topesa bino programme eza te moko bien aimé bozwa déjà lieu place nini baséminaire papa akosala bapriere akosala séminaire ya campagne bozwa adresse place heure nyonso tu tokosangana place babandeko bazobengana na kini nde kini nyonso tu eza ya koningana nazozwa bapel jusqu'à présent ke papa Charles aza wati papa Charles azosala bapriere wati papa Charles nana bazali bapriere te mais tozopesa bino horaire programme ya bapriere oyo bino nyonso tu boyekoma koya kosangana na papa Charles na mama mami bameko bien aimé na biso nyonso tu ensemble koluka elongi ya nzambe bien aimé kana oyo efo nzambe aloba situation oyo efo nzambe aya kointervenir bien aimé dans le Seigneur bouti kolanda témoignage ya mama bamessage eza mwa mingi soki yo mpoza na témoignage benga biso pesa biso témoignage na otatola grandeur ya nzambe bien aimé dans le Seigneur omona loboko ya nzambe ya lola na nzela ya papa Charles bameko okobenga biso soki ozwi biso te otindeli biso ka audio oexplike témoignage na yo oexplike makambo okutani nango na vie oexplike ndenge nini obanda kolanda Boska TV oexplike bikamwa nini nzambe alola asaleli yo otindeli biso simplement audio na yo bien aimé mpe toya kolekisa témoignage na yo bien aimé mokili emonaki nzambe na biso il est toujours vivant il est toujours le même le Dieu qui a opéré na ba apôtre na ba Élie na ba Moïse na ba apôtre Pierre apôtre Jean il est toujours le même aza toujours vivant eza le même Dieu opé azo opéré na Charles bameko Boska B50 maboko na kibonzambe ratarate l'homme de mopanga bien aimé dans le Seigneur otamboli trop cette fois-ci luka nango elongi ya nzambe cette fois-ci luka nzambe aloba na vie na yo luka nzambe ase manifeste na bomo na yo bien aimé dans le Seigneur place osignale bafamille na yo babongama baya koprie
na papa Charles Bameko B52 Longo. Et je crois bien que le Dieu des miracles sera au rendez-vous, bien aimé dans les saints. Et Michon Nabiso, il y a témoignage, là, ils ont pour la pasteur Charles était, ils ont pour la repérer le coup, mais pas pasteur Charles était, mais quand on m'a nzambe, oh, yazo sala, azo sala la pasteur Charles, nzambo yazo cha, azo sala la pasteur Charles, nzambe yalo ne toujours à kotombola, toujours à élever comme Jésus-Christ de Nazareth, toujours à kotombola ne. Makambo oyo ke nzamba lola azosala na nzela ya pasteur Charles Bameko bien-aimé dans le Seigneur. Oza na témoignage bolamu nzamba sala yo kana kola na nzela prière ya Bostra TV ya nzela ya prière ya papa Charles Bameko benga biso soko ozwi biso te tindela biso message na yo na audio enregistré témoignage na yo otindeli biso na WhatsApp. Torotanga on peut torolexango le coup me rozonga nankolo bien aimé dans les bino ba onions tout bozana ba témoignage et dans Europe et dans Paris et dans Asie et dans Amérique partout en Afrique au monde le boko na nzambe na sima ya ba prière ya papa Charles Bameko sur Bostra TV benga biso to tindela biso témoignage na yo to sali audio na WhatsApp to tindela biso to lekisa mpona nzambe ya lola ezonga na nzambe ya lola oyo azo bénir biso azo guérir biso azo pesa biso lobiko bien aimé dans le Seigneur bon nzambe na bon nzambe lola ezo futa ba message eza moi mingi moi totan ba message ezate botindela biso ndie témoignage pour enregistrer botindela biso audio na WhatsApp na numéro eza wana plus 243 85 28 651 46 to collection bien aimé dans le Seigneur bon nzambe na bon nzambe lola. Papa na maman baza na vie pasteur Charles Bameko B52 l'homme de Mopanga mabo na Kibundambe et ratarate baza aza awa na mama na biso mama mami Bameko baza awa na kin kala minute lobi to après lobi pour repesa bino programme ya séminaire oyo ke ba jour papa barosa na prière bino boya bokosangana na papa pe tokoprier nzambe ya lola ako se manifester na babi na biso yozola na biso za na famille awa partager vidéo oyo bandeko bayeba ke pasteur Charles Bameko B52 Bostra l'homme de Mopanga mabona kibonzambe ratate aza déjà awa na kin baya na biso kosangana na biso to prier elongo to luka nzambe ya lola a se manifester na babi na biso bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na to ya koloba ke nzambe bo tokwaye lisusu wapi na manso azosala biso. Merci, qu'on se retrouve à la prochaine et restez toujours connectés sur votre meilleure chaîne La Voix Céleste Nzela Lola Tozali Petro Kota Yesu de Moussous. Qu'on se retrouve à la prochaine. Bye. Bana oyo ke ya mapasa baza bana mike na église ya Fepako Nzambe Malamu ya musée Aïdine Abal bando baba côté ya baza bana mike bazote pendant que baza na bana mike côté ya basango na ba pe panzani ko témoigner côté ya Nzambe pa bana ki pe ko utiliser bango makasi ba miracle belé salami na sima na bango. Bien-aimé dans le Seigneur, pendant que musée Aïdine Abal Oyadai azalaki fondateur de l'église Nzambe Malamu, le loba botamaki na 1987, le loba azalaki na 33 ans, il passe à Kéhi, pasteur Meshak Akofi, bien-aimé dans le Seigneur. Donc depuis lobby, courage makasi akoya pour informer binezalaki te, mais je me suis quand même débrouillé que na ya lelo ko informer bien parce que bando ba ben moi mi pasteur Meshak na ko informer bino que pasteur Meshak Akofi azal du société bien-aimé na ipteso ba ko cha extrait ya émission to tourner na ba émission ebele ba pesa ba témoignage na bango on quoi souffrir na malade akoma tina ba rein avec ba tchela et poison na ba émission to sala ke komi ke e bebisi ba rein na ye. Et le long de Ayoko Kofana âge il y a 33 ans, bien-aimé dans le Seigneur.
Dengue Bible, que nous devons glorifier l'Éternel dans toutes les circonstances. L'Éternel a donné, l'Éternel a repris, que son nom soit loué. Totikali sena Yesu minganga balobaki mingu docteur azongisaki ye na ndako topriaki tolobaki Yesu totikali kaka na Yesu asala intervention na ka ya Meshek parce que docteur akomaki na suka amona ke ya aza na eloko akosala te soki ke bachange ba rien te suite ya ba manque ya ba moyen traitement pe vraiment ezalaki malonga te bando batindaki en tout moment bando nyonso batindaki bambongo na bango ko benga bango bazosola na lipasa na to na yemo Meshek parce que na ba dernier moment akumaki na pasi akokaki ata ko répondre na téléphone te bango sona ndeko lipasa na yemo Abed et Nzama a décidé Meshek akeli comme on est comme maman. Dieu seul sait pourquoi il a permis ça que Meshek akende bien-aimé. Na yo ndeko zola na biso merci na bande nyonso to ba contribuer ki ba benga ki ba contribuer ki na ba mona ba onza malola mona bino na minute pasteur Meshek aga na morgue a tchekor na morgue ndeko autre fois to bana ko solo na e musée boni papa Alvin boni na ya émission papa Alvin bana bazangi eloko kolia papa Alvin parce que azalaki na bana oyo asalaki ofelina na ye ezalaki wana kosunga bana ya mike lelo natika sokoyoka va wana te je crois mieux que apemi na kimia tika ete Nzama lola mawa ya Nzambe ezala likolo ya molimo ya pasteur Meshek, que son âme repose en paix. Ah, j'ai vite compris que la vie ne nous appartient pas, bien-aimés dans le Seigneur. Toko solona lelo, la minute suivante ne nous appartient pas. La minute suivante ne nous appartient pas. Tout peut arriver dans un clin d'œil. Oko zala vivant lelo, bien-aimé dans le Seigneur. Après 1 heure du temps, 2 heures du temps, et bien aimé. Oko vivre le lot, ozo sanol, ba fier, ozo sanol lo yenge mobulo, ozo na succès, ozo sala no ba mabe ya ndenge nini. Tu dois le savoir que la vie ne t'appartient pas, bien-aimé dans le Seigneur. Ba kokipe ko bengo et bien-aimé dans le Seigneur, na minute o izolanda. Tozalaki bien na tongo, na après-midi ba bengo et bembe. Tozalaki bien na midi, na poko ba bengo et bembe. Tout peut arriver. To pesa ba vie na biso na Nzambe. To nimbela Nzambe bien-aimé pendant que tu es encore en vie. Pendant que tu es encore en bonne santé. Pendant que ozo tambola, bazo lula yo, oza na bambongo na yo, ozo mona ke, ozo mene vie à bien. Fais attention, tout peut arriver. Que sa vie non encore avant que comme trop tard. Tout peut sa vie na biso encore. Tout le que l'on y a Nzambe bien-aimé. Pendant que oza na makasi, pendant que tu es encore en bonne santé. Pendant que les autres la bien-aimé, parce que la vie ne nous appartient pas, bien-aimé. Au cause de la bien, le long de tongo, na ba 14 ba benyo et bembe. Au cause la moukana au bien, que tout a toloté, bien-aimé dans le Seigneur, au occupe aussi sa journée na haute. Parce que kolopema, alors si ma pema na bien-aimé. Tobanga Nzambe, Meshek akei, parce que Meshek atiki biso, la mort et utawapi. Selon la science, la mort est l'arrêt définitif de toutes les fonctions vitales. La mort est l'arrêt définitif de toutes les fonctions vitales, bien-aimés dans le Seigneur. Et selon la Bible, contredit dans la Bible, la mort est la séparation des 3 parties de l'homme.
le corps retourne à la poussière où il a été tiré. Genèse 3,19. L'esprit, bien-aimé dans le Seigneur, qui vient du mot grec, pneuma, Genèse 2,7. Et zonga ke pa na nkolo ozala païen ou ozala chrétien esprit na ezonga pa na nzambe. Na Genèse 2,7 Bible zoloba botanga bien. L'homme, nzambe après avoir créé l'homme bien-aimé, Bible zoloba que l'homme était immobile, l'homme ne bougeait pas. L'homme il était immobile, abana ko sala ba mouvement te nzambe akeli bien-aimé dans le Seigneur être humain. L'homme ne bougeait pas, il était immobile, bien-aimé. Na bonzambe nzamba vana lobi non. Il faut na tcheloko moko ezakati nanga dans l'homme, bien-aimé. Et la Bible dit que Dieu, après avoir soufflé dans les narines de l'homme, l'homme devient une âme vivante, un être vivant. Donc l'homme devait une âme vivante et l'homme, les mouvements que l'homme ne faisait pas, bien aimé dans le Seigneur, lorsque esprit l'homme bien aimé, l'homme commence à bouger, l'homme commence à parler, l'homme commence bien aimé à travailler. Bien aimé dans le Seigneur. Donc ozalandoki, ozala païen, ozala sorcier, ozala magicien, ozala ceux qui peinent bien aimé, tu dois les savoir que tu as une partie de l'Éternel Dieu en toi. Le jour où l'Éternel Dieu se décidera de retirer ce qu'il a mis en toi, c'est le jour-là que l'homme sera appelé cadavre bien aimé dans le Seigneur. C'est pour cela la Bible nous dit que en réalité, en l'homme, c'est l'esprit. En réalité, en l'homme, ce ne sont pas les voitures. En réalité, en l'homme, ce ne sont pas les habits. En réalité, en l'homme, ce ne sont pas les richesses. En réalité, en l'homme, ce ne sont pas les maisons que tu as. Mais en réalité, en l'homme, c'est l'esprit de Dieu bien-aimé dans le Seigneur. En réalité, à l'homme, c'est l'esprit. Et le jour que l'Éternel Dieu se décidera de retirer son esprit qu'il a mis en toi, c'est le jour-là que tu seras appelé cadavre bien-aimé dans le Seigneur. Et mukolo wanande okoya koloba que tout est vanité de vanité, mais ça sera trop tard ce koyebaki na nzambe te bien-aimé. Mais chaque accueilli bien-aimé. Babiso ton côté hôpital, to bela bien-aimé dans les Senzamalo, la salabiso grâce to bima pe vivant. Bien-aimé, t'as la vie non, bela ba malade yandenge na ndenge menzamalo la abatelo en vie. C'est kaza na likamoko alinga sala na yo. Osala na obaloyenge yande na ndenge osala ba accident nzamalo la batelo en vie. Oyebi combien de personnes ba sala ba accident lelo ba kufa ba kota na sama bele. Oyebi combien de personnes ba bela ba malaria lelo malaria mema bango na liwa. Oyebi combien de personnes ba zo ba coronavirus pe mema bango na liwa. Oyebi combien de personnes ba bela typhoïde ya pas même bango na liwa. Yosko mitala bien aimé dans les malades et belisa malade et quand son hôpital oh melisa ba kisa ndenge na ndenge, mais tu n'es pas mort, tu es encore vivant. Bien-aimé nzamalo la zoya ko interpellé na pourquoi le lot. Ceux qui kena no pesa vu non encore te bien-aimé kolana loenge ya mokilité. Kolana basi ya mokilité, kolana mibali ya mokilité, kolana ba loyengo ya ba biloko ya mokilité o eza non éphémère. Oya ko bungisa bomo ina yo. Oya ko bungisa bomo na o bien-aimé dans le Seigneur. Il est temps pesa vie non encore. Pesa bomo non encore avant qu'il soit trop tard pour na yo. Parce que après la mort, il n'y a pas le pardon du péché. Donc ceux qui mon toi confie le bien-aimé dans le Seigneur. Le Dieu qui est miséricordieux pour nous, il est temps.
peu importe ma bossala, peu importe ma kamasumo sala bien-aimé dans le Seigneur. Si tu te décides aujourd'hui à kosenga nzambe pardon ya kopesa vino na nzambe a olimisao. Parce qu'il est le Dieu miséricordieux. Mais faites attention, le Dieu qui est aujourd'hui, le Dieu miséricordieux pour nous, il te sera un jour un juste juge bien-aimé dans le Seigneur après ta mort. Parce que ceux qui le leur koufi et qu'on a trop tard, au comment on koufi après la séparation des trois parties. Quand bazo le langwa ba ke on ça on a manque le long de bazo mais ba méchant ba ke si ba kotie na ndoko malini bien-aimé dans le Seigneur. Quand reza pas mo komi kolela. Molimo na yo kozawanda ozolela mais moment ya pardon koleka okoluka ke nzambe limisanga me kozala trop tard parce que nzambe apesa ki autant nyonso tout nzambe azo ko interpeller ndeko moya mospel ya mobana pokwa lelo tala vie ozo mener bien-aimé dans le Seigneur yaka nankolo Dieu veut te sauver mais cela dépend de toi. Tout est vanité de vanité. Yeba ke vi ozo mene lelo baninga pe musu ba mena on lelo batana samabele ba mena kutu koleka o men lelo ba beta lisolo na bango lisu oza musicien kota na bakis pe sa vie non nkolo. À quoi sert bon des bibles zo ba de gagner tout le monde et ce que bungisi bon mon qu'est-ce que cela te servirait tu bien-aimé dans le Seigneur? OK neli felo bien-aimé ta la vie na yo liba les a bien bana baza bien kolukeza bien kosala kozwa ba richesse ya mokilo eza bien eza nango mabete mais salango nakobanga nzambe réjouissez-vous mais réjouissez-vous dans le Seigneur bien-aimé kotambola neti ba païen te bien-aimé dans le Seigneur et lors na lina loba na yango on appelle sa vie non nkolo lolo soko kufi corno ezongi mabele esprit ezongi na nkolo nzama récupérer esprit na ye soki ka nzama a récupérer esprit na ye bien-aimé dans le Seigneur ne jouana ba kobengo ebembe bien-aimé et âme na yo ezali éternel bien-aimé dans le Seigneur. Donc, corps ezongi mabele, esprit qui vient du mot pinema, qui vient du mot grec pinema, ezongi pas nanzamo ya tchaki katina yo bien-aimé. Je venais de le dire que le jour où l'Éternel se décidera de récupérer ce qu'il a mis entre son esprit, c'est le jour-là que tu seras appelé cadavre. Ton esprit ezongi pas encore, mais ton âme, votre âme est éternelle bien-aimé. Ceux qui ozalaki au vivant na mokipana 40 ans. Ce qui vivait pendant 50 à 30 ans. Il y a après l'Iwan, bien aimé dans le Seigneur, ce qui fait aux appels, bon mot ya moulaïb. Celui qui âme na okufaki n'a pas péché, âme na o Bible zobake après la séparation des trois parties corps ezongi mabele esprit qui est pas encore votre âme bien aimé dans le Seigneur. Ce qui aux alaki païen va dans les lieux de tourment. Dans les séjours des morts, lieux de tourment pour les païens. Amener qui est un lieu de tourment pour attendre le jugement dernier et être jeté dans les lacs du feu qui est enfer. Et ceux qui oyeba ki nzamba lolo pesa ki vi no nzam am na yo bien aimé dans le ciel et qui est na lieu de repos saint d'Abraham pour attendre l'enlèvement de l'église et être couronné dans misala malam au sala qui bien aimé. Boule que vie ya muke au sala qui a loyenge na moki pendant 30 ans 40 ans 50 ans au koufi au bungisi am na o bien aimé dans le Seigneur au kozala na vie ya moulayi passe na lifelo au comment ko regretter a o makas mais pardon kozala te bako sabino te na bandero na biso ya katonde basala ke après la mort, il y a messe de noix, messe qui a purgatoire. Il y a pardon, il y a masoum. Non, tout ça, il y a messe. Après la mort, il n'y a pas le pardon du péché. Ce qu'on confie dans masoum, bien aimé, messe oh, messe à purgatoire, oh, prier l'eau, pardon, il y a masoum, non, rien. Après la mort, il n'y a pas le pardon du péché. Je crois bien prochainement,
Lorsque Bible est commamaka, lorsque Bible est commami bien aimé dans le Seigneur, ezalaki na bandeko ya bakatoli o babakisaki o babengaka ke bakanon le nom comme méchant mais aux attend ya recevoir prochainement. Non, c'est ce que je voulais juste vous dire. Topé sa ba vie na biso na kolo Yesu. Tout est vanité de vanité. Âme na eza éternel. Mitala suko bien aimé dans le Seigneur. Lolo soko kufi. Est-ce que pose-toi la question. Est-ce que je suis en train de faire ce que l'Éternel dit attend de moi de faire ici sur la terre? Est-ce que je suis en train de faire la volonté de l'Éternel? Mitala eta molina o conduite non bien aimé. Si aujourd'hui tu mourrais au kokende wapi, pose-toi la question bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui le lot koufi au kokende wapi bien aimé dans le Seigneur, t'as le temps t'as la conduite non bien aimé. Nzamba linga bikisa ndeko moko, nzamba linga bikisa yaya moko, nzamba linga bikisa papa moko, mais cela dépend de toi. Dimela Yesu pesa vie non en colo pour qu'on la sauver bien aimé. Tout est vanité de vanité. Lolo meshaka kei. Oto bana ko sana ba émission. On a kena ko tala na hôpital pasteur méchant na âge à 33 ans li passe. To solo là. Et na yebisa ki li passe na ke nzama ko sala miracle méchant à ko témoigner grandeur ya Nzambe. Tomi tuni priya na biso Nzamba yoki to ayoki te. Mais toko sala neni Nzamba permettre que ndeko na biso Meshak akene na âge à 33 ans. Eh bien aimé. Ndeko abeta lisola témoignage na bana babotama na passe. Bakola na passe bien aimé. Ah Nzamba lola. Batangi na passe basisa ta bakaste par manque de moyens. Nzamba koka koyokela Meshak mawate asukata na paste Meshak amona bolamu na Nzamba pamola atamola tana voiture Nzamba pamola azo atandaku tala babisika babanda ko vanda banda ko zo bama yezo kota na banda bisika mo ya passe ya ko futela bien aimé. Nzambe akokai kosala témoin no abotamaki na passe basouffrir bakoni na passe Nzamba pamola ya ta avant qu'il akufa. Mais aujourd'hui Dieu a permis que Meshak akende. Problème tete komisa Nzambe dans Bible zoloba. Glorifions l'Éternel dans toutes les circonstances bien-aimées. Nzamba permettre que Meshak akufa. Ba o ba tchela ki Meshak poison. Nzamba ya lona za juste juge. Nzamba rota la kanabino. Oh botela ki Meshak ba pozo ke Meshak akoma tina niveau ke ba reine ebe ba lelo kota mabele. Nzamba lola za na bomoi. Nzamba lola za na bomoi. Mukolo pema oyo oza nango. Oyo ozoke na rotela baninga ba poison. Le Dieu d'Israël est vivant. Akofuta on a ba acte na onyon stozo sala na samokini. Et Seigneur, je crois que ndeko nanga Meshak le pasteur Meshak. Oh ya bana ko ben en tout moment Moussa Alvin, papa Alvin. Je crois bien que molimo na yepe mina kimia. Ndeko ko le matin ko luka Yesu na vie. Parce que tout est vanité de vanité. Lolozo sala ba fier. Lolozo mi tout atolo. Yeba ke baso balekara ona kitoko bazalaka lolo bakota mabele. Lolozo sala succès kindumba mabe. Yeba ke basta ba oyo basala succès koleka o baleka bakota mabele. Mais ce qui est très important zali ke suka na yo ko suka ndenge nini. Suka na yo ko zala ndenge. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Ozo san loyenge, ozo escroquer, ozo yiba,
kindumba yo masumu yo okoma komizwa yo pasteur yo aponet que oza chouchou ya nzambe et que okoko sala mabe eloko moko te eyela yo non tika ozokosa. Sache que le péché qui a détruit les autres te détruira aussi, bien-aimé dans le Seigneur. Sukozo lingaka kobanga nzambe te. Sala na onengo lingi zono mokili somo no ba parcelle tout en otolo zala no orgueil moni sana baninga ba passe imeyeba ke mukolo souffle de vie azali. Le jour où l'Éternel Dieu se décidera de récupérer ce qu'il a mis en toi, l'esprit, son esprit, Pinem, c'est le jour là que tu seras appelé cadavre. Ba bien no etikala. Ba parcelle no etikala, succès no etikala, nyonso oyo sala na moki etika eko accompagner ote, sauf ba œuvre na yo bien aimé. Au moment mukolo tokufara bien aimé, ezabilo romore la narabiso na cimetière. Mais mi balezo mi sa mokonde accompagner rabiso. Eza ba bien na yo. Soko zaki na ba bien, ba mituka, ba voiture, ba véhicule. Bandeko ba okota na kati. Toke na otika na cimetière, ba sali cortège. Ba ke otika yo. Famille na pe ba o accompagner na ba ninga bien aimé. Bokomi na cimetière. Ba véhicule na yo, ba voiture na yo, ba bien na yo kozonga. Ba ninga na ba famille na yo ba kozonga. Mais oyo otika ekolanda o place okende. Eza ba acte oyo sala na samokili. Ba œuvre na yo oyo ko témoigner liboso ya Nzambe. Mitala sukoyo ba acte ni nozo sala na samokili. Bien-aimé dans le Seigneur, destination ya âme na o bien-aimé dans le Seigneur ezo dépendre na ba décision ozo zwa pendant que tu es encore en vie, bien-aimé dans le Seigneur. Destination ya âme na ezo dépendre na ba attitude na yo bien-aimé dans le Seigneur. Oyo oza nango, oyo ozozwa pendant que tu es encore en vie sur la terre, bien-aimé dans le Seigneur. Ceux qui na vu no pese qui na kolote bien-aimé dans le Seigneur mukolo kufa yeba ke âme na yo ekokende na lieu de tourment peut et aucun alif après être jugé. Mais ceux qui otamola qui na kobanga nzambi okozala sauver tala opportunité bien aimé dans le Seigneur nzambe azo pesona pourquoi lelo pesa vie non nkolo pour nous alla sauver bien aimé dans le Seigneur. Voici l'occasion que Dieu te donne de donner ta vie en lui avant qu'il soit trop tard pour toi, bien-aimé dans le Seigneur. Pesa vie non nkolo. Est-ce qu'avez-vous pensé déjà aux choses en conscience, bien-aimé dans le Seigneur? Si aujourd'hui vous mourrez dans les péchés, vous irez en enfer directement. Est-ce que aux choses de conscience que lolo ce qui a koufi liwe surprendre lolo méchant abeli bien aimé dans le Seigneur a koufi accueilli mais nga maman n'a abela qui était bien aimé dans le Seigneur. Je me rappelle encore c'était un certain jeudi bien aimé dans le Seigneur aux environs de 22 heures. Tokutaina maman Kapi Brigitte ozo solo la bien-aimée. Maman to pesa na ipe ba programme lobi non Alvin lobo oya kotika na fête ya ba beau frère na obi Vince de homme. Yaya na zo sala fête ya anniversaire to sali ba programme non maman nga na zo tante de mon transport bana ko kene matanga. Bien-aimé dans le Seigneur. Maman a insisté kaka alobi non faut yo ya kotika na fête lobi. To solo na maman aux environs ya ba 22h to kene 23h bien aimé. To sali programme na maman lobby ke na kene rotika na fête. Eh maman yeba ki te ke non lobby ezo appartenir na ete lobby ezo appartenir na nzama lola. Pendant que tu fais tes programmes à projet non yeba ke lobby ezo appartenir na yo te. Lobby ezo appartenir na nzama lola. To sali programme na maman belité en bonne santé to s'équipe. Maman ke matanga bien aimé. Na 5h to yoka sangoke maman sali crise maman koufi. Bien aimé dans le Seigneur. Abel qui était en bonne santé.
Pendant qu'il planifiait tous ces programmes bien-aimés qui a aucun effet, il a 16 heures. Azo e bate que liwe zo zele na ba 5 heures du matin bien-aimé dans le Seigneur. Il ne savait pas que l'obi na yezo appartenir na bien-aimé. Tu me suis en ce net moment. La minute suivante, la minute qui suit ne t'appartiennent pas. Oyebi oye comme le d'appel détente. Oyebi oye comme le après 30 minutes. Oyebi oye comme le dans 10 minutes, dans 5 minutes. Oza na ba projet belé. Mais oyebi oye comme le haute. La vie ne nous appartient pas. La vie ne nous appartient pas. Vie eza ya nzambe ya lola. Dans la vie aux hommes menés. Réalisateur na bisata la otoki kezo kota. Vie no ezo appartenir na nzambe ya lola. Tope sa vie na biso na nkolo ko bien aimé. Tope sa vie na biso na nkolo ko futa ko kufona masumute. Bible zolo bake. Le cœur de l'homme a beaucoup de projets, mais c'est la volonté de Dieu qui s'accomplisse. Volonté ensemble le kokisami na vie ya Meshach. Nzama lola kumama bien-aimé dans le Seigneur. Nzama lola akumama. Peu importe qui vous êtes bien-aimé. Batitre aux anango PDG, boss, star, célèbre, vrai chéri, oh vrai Joe, oh Yende Sukisa, oh Intel. Yeba qui est bien aimé dans le Seigneur, batitre na yo, éthique la repère sur yo visa ya lo late. Si aujourd'hui vous mourrez na batitre na wano kene directement l'ifelo. L'argent, des millions que vous avez à la banque, bien-aimé dans le Seigneur, tes voitures, bien-aimées dans le Seigneur, tes parcelles, bien-aimées dans le Seigneur, tes habits, ta beauté, ne te donnera pas le visa du ciel. C'est Jésus qui est la voiture qui nous conduira au paradis. Dis-moi Jésus-Christ, même on a paradis, s'il te plaît, bien-aimé, dans ta vie en Jésus, abandonne le péché. Abandonne le péché. Paul dit que tout ce qui était pour moi comme un gain, je les ai regardés comme une perte à cause de Christ. Et le on dit les autres non amasoum. Yaya moi si Nicolas $100 ozoge pas papa wana ozo ningo kota nango lifelo. Likolo ya ba vie ya loyenge musicien wana bwako yango ndo lingi ke emema na lifelo. Kiso sima wana ya succès yango ndo ozo ningi emema na lifelo. Loyengo za nango vie ya babwaki ya kotonga ya kinumba bien-aimé dans le Seigneur. Au préféré non que ne li felo. Nicolas a vu aux hommes menés dans peu de temps l'homme éphémère. Au koufanoyo. Au kokenewa puis bien-aimé dans le Seigneur. Sanda ba ige rekemene yondo sonko ikamana yondo bo igenta mana yondo shika baba reke sankamano rekemene yanda baba roko shinka ba igenta mana yende sanka baba roko shinkamano maige tout est vanité de vanité Meshach akei nzamalola kumama nzambe to prier mais lolo to okumisa komono parce que aujourd'hui Meshach Zambo to kumisa monene no parce que yo o permettre que Meshach akufe. Nzambe kumama nyotola mana yo parce que bongi na lokumu bien-aimé Nzamba lola. Et y a quoi bon à servir de vivre si j'ai perdu mon âme? Nzama lola kumama no nyotolama o nyonso yo salaka papa ezalaka malamu nzambe na yo okumisa ona eko nyotola komono parce que oza malamu kumama nyotolama na libela nzamba lola. Merci papa, merci libanga ya tona manso sali na vinanga oza malamu kosi na yuda. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ veut te sauver, mais cela dépend de toi. Et moi, toi, on sera au quotidien, bien-aimé dans le Seigneur. Oh, comment on souffrit 24 heures sur 24 heures, bien-aimé. Aux alatans à repos, moi, t'es pas même une seconde pour nos paiements. Moi, toi, li fait le bien-aimé dans le Seigneur, ils en sont.
Oh, comment qu'on regrettait pourquoi pas que au pesa qui vit non encore. Oh, comment qu'on regrettait na mabambe nyonso sala na mokini me o ekoza la trop tard pour na yo bien-aimé. Ndimela Yesu. Oyebi oyo ezozela olobi te oyebi oyo ezozela ona minute ezoya te bien-aimé. Ndimela Yesu. Bakosoro te ndimela Yesu. Ndimela Yesu. Na yo ndeko ozolanda nga en ce net moment ozali touché. Ozu décision. Ya rotika mokili ya kopesa vino na nkolo bien-aimé dans le Seigneur. Okangi miso bondeli na biso bien-aimé dans le Seigneur. Bana koloba na nzambe ke nzambe na regretter bamabe nyonso na sali na mokili. Nzambe na reconnaître masumu na nga naza mosumu ki nzambe na ye liboso na olimbisa ngai nzambe. Tu es le Dieu miséricordieux, celui qui pardonne et qui oublie nzambe. Nzambe na ye liboso na olimbisa mabe na nga banda kobondela bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe na sumuki na makanisi na nga na sumuki na etale na nga na sumuki na elobe na nga na sumuki na yoke na nga na ba réaction na nga na ba acte na commettre na sumuki. Nzambe na désobéir na liloba na ona désobéir na ba ordonnance na yo. Je suis un enfant endossi, un enfant désobéissant, un enfant rebelle. Je me suis rebellé contre yo pour la bisenga mokili, pour la conseil la mokili. Nzambe na reconnaître ma benanga nzambe, na reconnaître ma sumu na nga le kimingi liboso na yo. Nzama lola limisa mawa na yo maona likolo na nga nzambe limisa ma benanga papa pe bosana. Nzambe komona na bukwa bomo pesa mbomo ya seko na seko. Fais-moi grâce na kota lola na zanga lola te nzama lola. Fais-moi grâce na kota lola ete yo mukolo ya kozwa église na onazala na elongo nzambe toke na elongo. Na raté na nga ba voyage ba vol ya mokilo yo nzambe. Kasi na raté enlèvement de l'église te nzama lola. Ete yo mukolo ya ko enlever église na zala na elongo. Fais-moi grâce na kota lola. Comment na bukwa bombo. Nzama lola tamusanga de ma nature na kokite na kotamo na kobanga yo. Mais voici, fais de moi ce que tu voudras. Je suis comme l'argile devant les portiers. Donne-moi la forme qui te plaît, Nzamalola. Yanda baba roko sheke yikama na yondo bobo reke mene yanda baba roko shinkama igenta mana yende sankama noi. Merci Nzamalola. Amen. Merci na bande rognon tout balana biso du début jusqu'à la fin. Tika ete Nzamalola mona bino. Ali komela un message ba komela un message de créatinine 13 tout ça là abisinga ça va lukangai to monana akati misani nyonso tu ayako lukangai ndia ko bisanga abi oza serviteur de Dieu oza mwana na ngabo mingi na bo mimo midi 14 était de ça nga passe mingi na ma obundele zati ndenge zaboye so na ibana lo bana bibalo basa ba dépense belé inutile kokoka te ba dialyse au salama te ba dialyse abi dialyse salama fo enda expliquer na bikona kota dialyse wana ajutinde mbalo docteur wana ya sonya ngai abisanga bino il faut na kota dialyse na $250 par séance. On va tenir un account le fungula. Quand le fungula, mais place basa dialyse. Basa dialyse à moins cher. 250. Par semaine. Donc par semaine 250, plus que 500 par semaine. Pendant ça la des séances. En plus soit le molangai. Barin nyonso mibale. Tous les deux reins robeba. Parce que c'est le docteur c'est la créatinine ya mutu. Ils a de 1 à 2 sur on va 3. On va danger ma case. Il y a eu combien 13.9. Donc il est qui il est 13.9 il est qui ma case pour il se trouve dans 3 et baby dans ma B. Sur il y a 13.9. Normalement il y a 1 de 0 à 3 souka. Il va de 0 à 2. Mais sur il va 3. Bah on est docteur le docteur tam sur yo pozo maîtriser non docteur to kutame parce que faut ballon après ce conseil que au la dialyse to au salami nalanda dialyse et après nalanda dialyse balo bango senda masuna zimbongo
balongola ngai barin nde ça m'avait tellement choqué na ba réponse wana natika kaka malobe pa nzambe ngoli nzambe asabola nde ka pamba docteur mo ebisi nga bebi soit il faut luka moyen obima libanda pour awa dialyse eza trop cher libanda dialyse epesi mbaka te nde docteur yambenga ana hôpital o aza pe jeune asenga bibi bango malobi eza ya solo mais mpo na ngai kobungisa no elikia te so moyen ezali na kokonsole olobimisa bambongo ebelebele oluka moyen obima avantage mo assurance emonanaka libanda mo assurance emonanaka par rapport à nazara chaque semaine fois zongisanga mai bonga dialyse te chaque semaine fois zongisanga mai 2 fois mai 2 bonga dialyse te parce que to boya olancer appel malibanda pour la azolinga bima même appel nga tunelsenga baba ko sa na appel wana te nzamba osunga po yo senga ndenga paso zobela batwa asunga yo biso leko makaka azoluka mbongo kapa babimise libanda boye mais nabi ke nzamba aza na bomo nzamba otika ngati pona etana nango sika otokita ngati 36 et 35 sika ba même nga sumbango suna hôpital a tozonga des gens kana sana ndako mbongo kuja chaque jour zakati yango bazongisanga ndako siko na fani na ndako ezosimbaka te pomwe bakontrole eza te nde sika kiti suti 35 nde bazongisanga susu na hôpital nde nakomaka hôpital ndako abantu mpabaki nasala rappel te po bato baza na makanisi mabe bakakaka nti tozokosa maladi tozoluka mbongo soki mpona ndeni nga mesana kotambola kobunda nalesaka eza komikumisa te nalesaka bana na baofele nga moko basali batemisa mpa na pasi nga mona maladi asize moko nayebi te rentrée scolaire à route na bana nayebi te bana ya musée Aidi Nabala père fondateur église Fepako Nzambe malamu soki mission kokutela yo na tongo na pesi yo bonjour soki na pourquoi na pesi yo bonsoir lelo tolingi tolobelo ko moko selon mouvement ezoleka na monde entier nzamba tininga pona koyebisa yo zolandanga na ngonga oyo olongola kobanga pourquoi parce que kobanga ekoti mingi na mokili à tout moment toyebisaka bato ntango bozosambela fo kobengaka bokonzi ya nzambe eya pourquoi parce que bokonzi ya molili etelemi mingi je crois na émission passée na saki na mois novembre tant tosaki journée na biso ya que Torren vienne je sais pas que année au 2020 nzamba ebisi biso toloba plus sur la repentance pourquoi parce que mabe koti mingi koya na yesu komi pembeni misala ya molili etelemi tellement mingi na mokili